balobi bonne Afrique, bonne Europe, bonne Asie, bonne Amérique. Elle est assez pliée. Demel TV. Magazine à Bouezalati. Demel TV. Demel TV, balobi chaîne les amants encore Demel TV. Bagage ya kitoko, ba film ya kitoko, magazine ya kitoko, émission ya kitoko. Il y a des supporters bosonja bolingo la misama misapa na njema sisi ba kutomute mote, mate soko kulenge bajaka njaka mata bangi. Ngayo mutino liende soko kulenge. Toza ara Demel TV. Musapina yo, otika wana ta. Au s'abonner, Demel TV, hein, dans Nazalia. Bien, bon s'abonner, please. Bon s'abonner. Demel TV. C'est très amusant, très mignon. Et Demel TV, c'est fantastique. Ta fille de coq et gonoko, elle te dit. Amen. Bible lobby, Matthieu chapitre 14, verset 1er. Alors Jésus fut mené par l'Esprit dans le désert pour être tenté par le diable. Après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits. Alléluia. Bible lobby, Yesu, Esprit est mené dans la montagne. Diable a tenté Yesu pendant qu'il jeûné 40 jours, 40 nuits. Alléluia. Amen. Zambe a tenté parce qu'il y a qui na gêne. Il y a qui bino moment gêne et ça na tentation ya kebele. Alléluia. Amen. Ngina tuna papa. Nyoka tango yake pa Yesu. Alors bina Yesu atali na lisu na yebe kore ngomba bina ye lokola ni mwana Yesu mwana Masia mi boka banze ni bako ya bayo. Ndenge makona taonda ndenge ya mataka likolo bingana komi lokola Yesu. Asuka na 4 mètres pambe. Tango beki naro boko naro kolo pe. OK. Jolesa kotina libu mwambisi nzambara bina yena kobisa yo. Papa bossé, ngana to quelque Nga bina na suki na pesa ki Zela na titi de resabo. Bino la tentation na côté ya bino a. Na tango jeune diable na ko tenter yo. Hôtel so fallait bilo ko laisser le côté. Mais les gens sont en côté ba vie na bino et comme un changement. Yesu Masia. Alléluia. Amen. Amen. Bon papa. Ngai bon. Ngai na yebine kaka na Bible oyo ba me kaka nde yemoko leader Yesu. Kaka ba tokena na bango te. Parce que soki ba komeka ba mekande yo. Biso ba otela ngai na kina sima mo pepe be mo pepe eloko moko ko manga te. Poso dali yangu sika ngai olingi ngai na kufa. Tout le message a bien oyebi. Ya nini? Après retour to oyebi que yo zo voyager. Ngai ko tuna te sala mandenge nini? Ngai Yesu asengi na tasera yebo topam. Salomo nzamba pie makasi na siki. Oh, papa pasteur, oh yambaka patwa la libarunga ye, frère qui soit muna ye, quel est le tiré? Simba. Les hommes esprit. Le nom de Jésus. Père Céleste, esprit de Dieu. On parle qui m'y barre comme ça. Na gangi amona lié. Ma pas mis. Na ligoté. 5000 personnes à bateau au nom de Jésus. Bon, toza message za mapé singe za boy. Alléluia. Je crois un message à malamu sunga biso toza. Ça fait 3 jours toi na kataje. Nous sommes na na makasi boye. Papa soit kimia. Pasteur, l'esprit est bien disposé, mais la chair est trahie. Pasteur, banda peto yaki imanke sa yoko le papi bato tunza komba ko bongo pona mwana elele kosila te mwana système kapo. Maman justement yango moni nzamba recommander na skaya ndeti ya frère ils ont senga to bakisa 2 jours frère nini eza ainsi dit l'Éternel to bandaki na nzambe to suka na nzambe to uti musika to sali 3 jours to tena 2 jours apamba papa okanga na makasi nzambe oyebi tala chama lisongo ba morona bishino iso zerti na 74 kweka frère kola biloko yo ko tia bazori ngana nzambe na bien ça dit à l'église yebo Yesu na kata église ali akipombe te akabati pomba to buka basana Papa, éclairci biso. Papa. 2 jours pour na kana bango to biso nyonso. Nzamba lobi 2 jours pour na biso nyonso. Donc, moi kimia. Nzamba silama. Et sika to uti, ya musika papa bo. C'est sika to komeza pembe. Wana ilipo na 2000 nzamba tiaka na mokili. Ko sala 2000 na mokili ko kufa. To uti motika to toke. Mais pour nzala te. Ngana ok no sala délivrance. Papa bossé ko bossa te 12 heures juste awa ozokotsa bango le sang. Diacre bossé 12 heures le sang. Mutobi
bimate eza recommandation za ngana okeno sala prière na ozonga kaka sikoyo muto alia te amela mai te muto abimate eza liloba nzambe na kokwese tu te kufi molelo ya batrata kala ngai te biza Dieu miséricorde po mesate tu te kufi pe molelo ya tala batasiye ya kondima moke bozo tambola Simone arobina Yesu Yesu tambola likora na lipo kondima ya bi kotala kondima oh kama osali ekonomisa to pamba to tigere bena Yesu yoti ya bokundo na biso sika moko yetu akopiasa bana tule kiyo ozabo ya kolega parce que est-ce que le ba koyela ya ba kopesa yo tata papa awezanda kwa monga ngate pozo ya tu tena na onga to nera ya baki na par force ya famille kende retraite kende na ye ba kinji na kwa lo ko entombo teta amen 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 mama yo zore ya tsara zore ya musi panzina yo jojo mo sipora musi mengai moto na rali wana likola simana mono marina 3h to jotere mate Papa, mwana ngai kopela makasi. mwana yo bon likola njamba to se tata banda kapete moi je ko mi bale to jwa makasi to si sele me kolango na go suba papa tenda kotika ye etimato mate tenda kotika ye nano njamba oh papa to kufa ngala mungala veritable communauté ojoko kalo sambote omoni batakondima moke tango jana mo tara liwa zo bena nga vie zo bena nga na atela kiu la mort okosa oyaki lo sambote okena ye bokewe na ndeko suba yerika boke kolia lipa Ngai na oya kolia lipa yesu akolakisa kolia omoni makambo nteme mosusu ekobimisa bato ya bato ngai awa nakebisika ngai na pai na basoko na monzembo ngai nalia na biloko babibana na bato osali mikolo misato ekende mikolo ta mama wana ye ayina tata boni Oui, maman, malamu nzamba pambola biloko. Ah, maman namoni lelo tsamote. wana ta pasteur naloba na yo mekolo oyo mbongo mpasi ye na kotekala mero betemila Mama mosala nzamba ye a kobanga te biloko ezosila kala mingi te. Otieni na madesongo. na tie mabumu moko ya ngombe pinza te ya moko Mama tela nga mabumu nani ne madeso wana otie loso na tie ayo supu te bele pona koganga wana moni tolo. bino basala nzambe tata na ngai naloba te esengeli boliaka buke po ndenge bino bozogangaka wana ah tata enezi Soki o makasi te musala okoka te okima. okoka te tata Marie-Jeanne Marie-Jeanne tadewe Nzamba pambola. omoni mama na yebisa ki Marie-Jeanne ngana malewa na liaka bonjour maman Marie-Jeanne mwasi na yo njoto ye nazie na ponga bi naponga bi azokita kanga na 207 ngana wewa tetele moya yo ozalaka na ntango ye ndenge azalaka ne mposa mbongo te ye malewa kaka ye isifa lia na touti mpa ya tel tendai maboko banki tolongwe mpa tel tendai toke mpa Eric Mandala le docteur des ignorants ye po amena falia place touti alie sibul place touti alie sibul mekoki te Maman on gagne le temps. tala otile loso madesu fufu manioko fit maki Papa na sisa olia nazana bonne na professeur. kopesa olobi Azuli o professeur. musana nzambe Bon so fani papa na kati. ozuli na profesi mama tano naza nza makasi mama bongo pipi na te madeblos mama nanga madeblos lopoko na yo tuna ye oyo moto na ngai Marie-Jeanne ye mobali na ye eza moketi mobali nazalaki chauffeur masuwa natela yo nateli tala sana monene malamu mama aliaka ngai nazalaki boye nateli oyo ya yo bongo nateli oyo ya ngai eza mokesa nyonso change sani mono oyo aza wapi atwela ngai nano sani dira otondisa ebele ya sani mosi paliaka bongo toza moto ya monene Ye moro. bombaka tei na yo lokuna matelanga bilona lia Bonjour. oyo mwana ye bongo ozomona tete suki lokola sosa madeso kumbwani miso Tobeba ene olobi kwa bilumba.
wana mwasi mipesa kari oyo mwasi nanga madiamadia tia tenga boye koki uti kolia sibulu uti kolia sibulu mwasi kolia lia boye oza muta munene ale combien sibulu yango kuna nsima evimba ye ndenge moi soupe pour l'estomac ye lokola liaka boye mokolo okende kosenga visa na grèce bakopesa mbala moko po grèce etondi na nzoto luto mama ye akipaka te tileni même alimete akolia waki dane ozimwasa bien amilela ne me mbongo te ye asengaka mbongo te ye kolia mapesa commande awuti kolia par jour 20 boules nazolia kwama epi azoblige masango na masango mais moi sope zaza a sucre makasi kolia boye a sucre ya kotala tata na yo azovivre place okufe nde yango na matanga ndenge bali boye mama nyonso otila ye obeye lokola vivi malonga kasi ye mama nazonyoka apula toutalie 6 boules beaucoup de restaurants fufu esilaki soki esilaki te nayebi te tokona lisuka ba tiela ye me bave bokokufa liwa pene ya tu prenais le promotion à ça. Parasitaire ya liboso pe ya Mobutu 64 génération moko likula bolongo ça peut dire que l'église yo data Mobutu soza aki parasitaire mais ya moto boko oye mais c'est le moko c'est le moté yo bete sola rapide amoni to ko dans biro to sola makama molingo ba to kama molingo ba yini toto Bayene mori ba yini toto oyebi mama sa oyebi mama Marijana 200 loko ngai nasambelaka kasi mekolo oyo bozomona ngai na losambo oyo te mpo ngai moko nayebi makambo oyo damasela ngai nalongwa na losambo oyo nakoma epokepa ya da patrice na mona melule etenele mpo na makambo ya motosala njambe kasi ntango oza mosala nzambe ozi ofuta ntongo te olei biloko epa na ngai mbala mine oye mokolo oyo kuna 3000 natikeli yo lobi lisusu olei biloko ya 4800 ezalaki ya 4800 lelo yo olei allez biloko kuna dira mosala nzambe nakobuka lokuta nzambe eza possible Priez que vous allez
Mama,